Bon, message nga nazwi eya 3. Premier message eza ya Laurent Dalo. En fait, omoni prophétie oyo Laurent azwaki wana, apôtre, c'est pour lui. Et je vois un qui tombe et placé dans un cercueil. Et un autre qui tombe qui est placé sur une chaise roulante. Il y aura un grand deuil dans ces nations. Et un autre, il sera sur une chaise roulante. Vision nyonso oyo Laurent Dalo amonaki, soki atunaka nga, nana expliqué, eza ye moko. C'est l'esprit des morts, en fait. Il faut que à l'apôtre asambela makasi mpona libala na mwasi na ye, parce que le jour où bakokabwana, soki ka basali erreur, scandale ekoti. Eza entourage ya Laurent Dalo, ya bapasteur oyo bakopelaka na ye, baza trop jaloux na ye, bamona neti il est au centre de tout. Troisième élément, il y a une rébellion qui se prépare dans son église. Bana ne mibale oyo baza na ba bras droit na ye baobima, ata lelo te, ata lobi te, ata mpe lobi te, après une année, après ata ndal. Mais eloko nga nalobi lelo, soki abondeli te, ekosalema. Quatrièmement, il y a déjà deux enfants qui parlent déjà mauvais sur le système de l'église. Nasengi na papa Kelani na bampaka et Assemblée de Dieu babondela mpo na yo, parce que l'esprit de mort est là. Cet esprit s'étend omoni nde omona cercueil, omona chaise roulante, omona désistement. Badésistement wana ozomona wana eza na bato oyo bakotika yo, bapasteur na yo oyo ya motema mpenza bakotika. Et puis Dieu m'a dit de parler à l'apôtre que il y a des choses que Dieu te reproche dans ton église, des éléments que tu as introduits dans l'église. Je connais pas ces éléments, mais enlève ces deux éléments là. C'est d'ailleurs oyo otaki koprophétiser sur oyo bandaki komona na kati ya Philadelphie, les choses à venir. Et lelo bamoni ke Philadelphie, oannonsaki ke Philadelphie ozomona ke ezokabwana, ezopanzana. Lelo osala ndenge ntango ozomona ke na kati ya Philadelphie, pasteur Atoms azoyokana susu te, azomonana te, avandi na Canada. Quelque temps après, na silence na ye, c'est vrai bien qu'alobi eloko moko te. Tomoni pasteur Lod Lombo, ye mpe batomboli ye mpo ayeba mpe na kodirige etonga. Bon, eloko nakoloba ezali ke Nzambe azwa lokumu, mais tokosepela te. Même indirectement, les gens ne peuvent pas dire ça, mais c'est déjà quelqu'un qui est parti. Bon, soki déjà l'autre aye remplacer, il y a pour des raisons sur le plan spirituel, aza aguerri, azali formé na bapoto banini, États-Unis je crois, mpona mosala oyo. Deuxièmement, aza bokilo te, bokilo ya pasteur Roland Dalo. Jésus ayi na 12 apôtres, 10 bazali bagaliléen, bandeko na ye. Mokonzi église ya Jérusalem azalaki leki ya Jésus propre, mama moko. Donc esali mpe baréflexion mpe pasteur Roland Dalo ataka apôtre aréfléchi mpe nabi: bon, mwana lokola bokilo aza mpe na Nzambe, aza na parole, ana nani, bon, avanda wana po perturbation ezala trop te. Donc avanda, aza mpe moto ayokaka te, yoka te. Alanda ye prophétie wana, alanda ye mpe. Na félicité mpe pasteur Ken oyo vraiment nazali satisfait après culte alobi ya dimanche na Arche, abengai nga, souhaité nga quand même bonne fête. Ça m'a fait du bien. Tobuna kala quand même na ye, mais il m'a fait du bien, il m'a fait plaisir. Nga mpe na salue mpe pasteur Roland Dalo, babonne fête na Philadelphie mobimba. Donc banéglige prophétie wana te, parce que nayebisa ye bango, napesaki ye deux prophéties, nabi akeba mpona bana oyo aboti bana, parce qu'il y avait un esprit de mort qui était là, ezolinga kopoursuivre bana. Premier élément. Deuxième élément, namoni Philadelphie ekabwani, donc bapasteur ebele base détaché bake. C'est un élément oyo il faut atala yango mpe bien, babondela yango na sens wana. Donc c'est normal, Atome Sake, quand on remplace déjà, c'est-à-dire que l'atome, le pasteur Atome, c'est parti. Donc ça confirme badoute oyo bato bazali nango, qu'il est parti parce qu'il est remplaçable et on l'a remplacé par le chantre pasteur l'autre. Je crois que Eya babiloko mosusu naloba déjà kala na bapériode moko boye déjà eh, naloba yango, mais je crois que ça fait du bien ya omona mpe ke aza aza un pasteur, il le remplace carrément mpo vide ezala te, elakisi ke il est parti. Je crois que bandeko bazwi quand même réaction na yo, parce que bato ebele basengaki no tuna biso nanu question wana, totala quand même soki prophète Denis Lessie ya korépondre ndenge. Te, na korépondre parce que eza bongo, parce que bato ya baconstataki absence ya pasteur nani, ye mpe atali Atoms. Atoms mpe azotala mpe lobi ata mpe aveni, parce que Atoms azalaki na musicien, azali chantre na bapériode ya Gael, na bapériode wana ya Alain Moloto, pa mbala moko mpe papapa akomi pasteur. Bon, akomi mpe na baambition na ye, aconstate ke akoli mpe na moment oyo akoka mpe kolongwa brusquement te. Oyoka un jour as'installe na aosala église, ate kozala ata mosusu na respect ya Philadelphie, mais c'est un chemin de l'indépendance ndenge déjà ake wana. Donc aye na besoin mpe abima libanda, asala, as'exprimer, ce qui n'est pas mauvais. Mabe ezala soki olongwe na brutal, azwi mondimi te, azwi eloko te, atiki nyonso. Je crois que Dieu est avec lui même. Tomoni, je crois na émission toti olekisa awa, toabordaki sujet moko sur Anuka. Ndeko moko alobi tomoni sélection ya bato efalaki oyo bazo intervenir na Anuka, baza mpe bato oyo bazali bakoli mpe na molimo, baumeli mpe na mamba bonzambe. Balobi natuna question: comment expliquer que yo ozozwa révélation sur Anuka ke banuka wana eza babiloko moko eza propre te, eza biloko bato ako bazwela yango na toi toujours? Na biso sikoyo bavrai prophète ya kokanga bato ya minoko, ata ye na aspect na ye ya mosantu, na oyoka na ye te, mpo akobengaka nga na église na ye te, mpo ayebiki moto oyo so tobengi église ekufi. C'est-à-dire, c'est un groupe de gens oyo bamélange judaïsme, nde omoni wana bacommandement d'homme, bazoteya bato biloko oyo eza biblique te. Toza na Nouveau Testament, Jésus aza déjà souverain sacrificateur par excellence. Oyo aye, parce que le tabernacle ezalaki aspect futur, eza aspect ya Jésus. Tout ce qui était dans le mystère du tabernacle, omoni porte ya tabernacle ezali na rideau ya quatre couleurs. Pourquoi batiaki rideau na porte? C'est pour montrer aux gens que même bébé akokota église, porte ya te, akoroule, mwana moke ata azonguluma akokota na tabernacle. Pourquoi? Parce que batie porte te, batie rideau. Yango batiaki barideau e na kati ya tabernacle, omona batie bamabaya, bakangi yango na bamabende, eza serré serré, c'est l'esprit de l'unité. Okomona parvis, lieu saint, lieu très saint, et puis okuta baséparé pouvoir, batie balévite, batie basacrificateur, batie souverain sacrificateur. Donc Jésus-Christ étant souverain sacrificateur par excellence, il a déjà, il est mort à cause de nous. Il est mort, papa, asekwi na bomoi, apesi biso vie, amati, atiki biso cet esprit baza. Oh, c'est vrai ça. Oh, yo oza mamondo ya beberi koboyi ndeni. Ah, biloko ya kala babanda yango banda kala, ngai naza kokanisa mama oyo ebanda lelo kala. Se ozala nano na retard. Ne, non, non, nga baleader ebele ya awa babenganga peti nanga miso polele wa polele, trop polele ndeni. Ngam na oteya Jésus polele, ozala makelele makelele, omoni te bato baza ofandisa bato na église te. Wana ya dimension mosusu. Ah bien, dimension nini? Dimension nini bakandi explique yo? Ah te, naokota te, okopana. Donc c'est à dire que bakoti na biloko mosusu nde na explique yo la fois passée, dimension mosusu. Et badimension wana maintenant, ça demande des sacrifices humains, de sang. Na début omona yango te. Maintenant, évangile que nous portons aux gens, Paul batuni: qu'est-ce que je dois faire? Alobi: crois, tu seras sauvé, toi et ta famille. Évangile simple, sans complication. So omoni moto azocompliquer évangile, Elelo batournir ekomi. Évangile, et puis évangile wana ekocompliquer yo. Jésus est simple, Jésus est simple. Le salut est entré dans ta maison. Donc badimension bango bakoma oluka nga na moto ya dimension. Dimension eza te, butu dimension. Tata te. Tata te te, papa. Tobandi bana Genève ti Apocalypse. Tala papa, makambo ne ndenge esalemaka. Omona miracle oyo mpenza eza authentique, mais miracle oyo ozomona motu te. Motu wana Nzambe asolo arate prophétie, orate yango nde. Va dans la rue La Belle, tu trouveras. Oke mpe omoni Paul aveugle. Yebisanga, tomona na ere wana motu moko comme nde la puissance, diacre Philippe amoni ye, oyebi ye na Acte, babongoli motema ya solo. Mais il y a des gens oyo babongoli motema mpo alinga azwa dimension moko boye. Soki otangi na se, ntango Pierre aye, ye Simon wana, les apôtres qui étaient de Jérusalem a appris la Samarie qui avait reçu la C'est normal que question wana ezala po Mais nayebi ndenge nini ekoéclaire bato, parce que il y a une question si ezoya. C'est la côté à bien n'est pas synonyme d'avoir Dieu. Philippe ateyaki, mais azanga ye dimension ya imposition des mains. Vrai ou faux? Totali awa te, hein? Philippe asali miracle te. Nzambe asali miracle na nzela na ye, babwa te, baotelema, bato baotelema, mais ne connaissent pas l'imposition des mains. Azali na pouvoir na imposition des mains te, mpo epesamele baapôtre. Bango bazwaki baptême de l'esprit, bango mpe bakopesa baptême de l'esprit nde ntango baapôtre bayoki, baye babandi imposer main. Mais pendant que ce temps là babatizaki magicien wana, azali baptisé te, mais il est infiltré na kati ya église. Soki abandaki koteya esilisi, mais il lui manquait quelque chose, le baptême de l'esprit. Baptême de l'esprit epesaka na moto wana cœur pur qui a une bonne intention. Yango ozomona bato wana nyonso basalelaka Saint Esprit te, basalelaka la puissance d'occultisme. Yango nde ezosala mpo bato bamonaka miracle ezosala, esalema. Miracle yango mpe toomona yango mpe te. Miracle yango tomona yango mpe te. Moto wana miracle yango osala mankelo wana, miracle ya Nzambe osala mankelo. Jamais. Jamais. Paul ayi na esprit ya solo. Paul aye abomisa bato, mais mokolo akangi motema, babondeli, beka ekwei. Paul akei koteya proconsul Serge Paulus, magicien moko azali pembeni, azotia opposition. Oyebi yango no na Actes apôtres. Lelo na fâché, il faut, non, non, il faut totanga. Zela, zela, totanga. Non, bakomi obenda bato makila, baotransmettre bato makila, bayebi so te. L'État, il faut afongola miso. Bajeune fille moko boye, bandumba, bajeune fille oyo bakendaka kobima na butu wana, soki mibali baza te, babendi oyo makila, batransmettre oyo makila. Mais ça c'est sacrilège. Babendi oyo makila, bakende yango. C'est ça le problème, papa. Ozobikisa bato na kati émission. Nayebisi yo, zelo okomona okóma na ba 1 million de vues. Tikala na émission oyo boye ndenge tozokende awa. Proconsul, c'est une autorité. Sergius Paulus, biso totanga latin, babenga yango bongo, Sergius Paulus. Donc ye na Barnabas na ye na Paul baoteya, mais tata wana avandela déjà faux prophète moko deya, azali deya wana. Oleka ndeni? Yoka, continue, tosisa, continue. Bango mo bayebi bato na bango. Les brebis entendent ma voix, connaissent. Ndenge moko mpe bato ya basiase okite baza wana, bayebani. Bapasteur nyonso bar Jésus bayebani. Bato batuna question: pourquoi yo Deles babengaka yo te? Aobenganga ndeni? Nga na vrai prophète, nakopanza bino, nakopanza bino. Et c'est ça qui crée différence. Omona baéglise, avant te bapesi yo limite domaine oyo ya gloire à Dieu, bato batelemi te. On va, wana te. On va prendre une pause. Eh, wana te. Une pause. Bon, Ah. otomela mwa mai, mpona Yozoloba mwa- bapianga kana, yo moto opianga kana. Oh, pasteur songolo, il sent qu'ici il y a quelque chose qui manque. Omoni ndenge Philippe bakosi ye epai ya Simon, mais akosi Pierre te. Mais dimension moko boye, moto abengami na Nzambe, aovanda baya na ozonga wapi? Eloko moko kaka epesi conviction, efo abima mpe akende na te. Soki ozokopa, omona petit moko boye, oyo non, bapesaki nga mbongo ya bimisa eloko na posi, azali préparé nango te. Siko ntango oyo oyo oyebisa biloko oyo neti omona na baeglise wana, nayebisaki yo neti baplace moto na kiti 15, pasteur na bureau azomona place de 15, akenda kosuba, bazongi mosusu, akoti, akomi na kiti 22. Sikoyo ye na motu na ye azomona kaka kiti 20. Aye wana, mama telema. Okomona mpe biloko yambo esaka moto alati presque bilamba ndenge moko, mwa pembe. Mama telema, libala ne euti okufa ya un mois. Makene oyo bapesaki eza libala ya un mois euti okufa, mais moto aza liboso abala te. Omona azokamwa, papa nabala te, nalobi ekufi ta mpe akotikela yo ta te mpo acomprendre sikoyo ke eza ye te. Moyen atika te mpo aza déjà en face ya personne. Akomi mama, Nzambe oyo nga nasambela akosaka te, Nzambe oyo nasambela akokaka te. Ake na babiloko oyo général blocage ekangi yo makasi. Mama, vrai ou faux? Po congolais nyonso presque na mwa blocage. Vrai ou faux? Vrai. Après atali oza na difficulté makasi, oza na difficulté makasi. Vrai ou faux? Oui. Mais alobaki libala euti okofa, ntango ya bude libala ya récupéré eloko mosusu, babametre. Après abeti eloko ya mbongo moko ezoya dans une semaine mpo alongole wana. Moto ayoki sentiment, oui papa, nazozela bapromesse moko boye okoma. Donc alors yoka, yoka papa, situation ya Congo na ya monde actuel, il faut beaucoup de prédication, parce que bato wana bazwi mbongo ebele, bango nde bazwi ampleur na monde. Babenganaka oyo ake boye, oyo ake boye, baobenga bango na monde entier. Alors biso oyo totikali vrai, babude biso moi, babengo lisu ebele te mpo babebisi mpe bana ebele na poto. Bapasteur tout bakomi lokoso ya mbongo, bapasteur tout bakomi oluka luxe, bapasteur tout or bakomi initie bango nde esali ke monde ekoti mabe. Biso pourquoi nga baogene nga, bakofunda nga lere nyonso? Parce que je dérange. Moi, je ne dérange pas vos sciences occultes. Moi, je dérange les pasteurs infiltrés qui viennent déranger l'église. Laissez l'église tranquille. Bokosala bonganga na bino, tia drapeau ya rouge devant église na yo, loba l'église sacerdotale toki la mort, tia wana olie oya okosa bato. Et puis bato wana, Jésus Christ batanga yango te mingi. Dieu, Dieu est tout puissant. Tala bien, bato wana batanga nkombo ya Jésus trop te, rare au nom de Jésus. Basukaka na Jésus oyo ya bar Jésus, mais bakendaka na Jésus ya vrai te mpo bakufa. Jésus Christ de Nazareth. Eh, basukaka kaka quelque part. C'est ce qui fait que lelo bayebani baosala makelema na baconvention po bazwa na bambongo na bango. Yango omona bascandale esalema na bafrance, bato baosenga ba 1 million, ba 100 000, pendant que bato bana mpasi. Et puis besoin nini yango église wana ya nango ya 1 million? Parce que le problème, c'est ça aussi. L'appel de fonds, on le fait quand il y a un besoin. Et quel besoin? Oyo esilaka te chaque jour. Nga asala appel de fonds na Paris, tosomba église Amour et Vérité na Montreuil, tuna passé Philippe, tosala epai ya baflori ba pangi. Naloba na bato nabi église oyo so bosomi yango nde ekufa, ekufa. Nasala baappel de fonds epai ya bapapa, bato lokola bapapa moke, une grande église basomba baplace oyo. Nasala bambongo, balia bambongo, ekufa baeglise wana, parce que ngai natikali semence ke soki oyibi mbongo ya Nzambe, mbongo na osala yango eloko te. Voilà pourquoi tosisa na verset ya suka bo todinda na biso. Alain, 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 ndeko na ngai Alain, yo oza moponami na Nzambe. Longola esprit oyo pasteur tel, pasteur tel. Oh! Ya mbongo, posa ya mbongo. Sers Dieu sans intérêt, le reste Dieu. Papa, na forsa bambongo nazwa te, mais mokolo ozozela mbongo te, mbongo eye. Chercher le royaume, toluka Nzambe. Bato oyo nyonso wana, 2025 okomona baeglise ebanda ozika moto yango moko, okuta nguma na kati ya église. Okomona 2025, 2026, 2027, makambo ekoleka na monde. Obeta c'était toi sur 2025. 2025, c'est makambo. Eza omoni baprofete wana baoloba eza année ya souffrance. Oyebi pourquoi balobi yango? Parce que eza année oyo Nzambe akosambisa bato ebele. Ah, olandaki yango? Eza année ya perfection. Bato oyo bana Nzambe ya solo bakozwa kimia, bakozwa repos, bakosekwa bapamama. Mais bato oyo bana misala butu, oyo bakotosa Nzambe te, eza année mabe mpo na bango. Nzela omona Nzambe akohumilie basali na Nzambe ebele, Nzambe akohumilie bapoliticien, akohumilie bamisere, bato tu basala misala mabe, Nzambe akobimisa bango. Yo ndimaki président lokola Trump wana akobima na mboka aya boye, omona nde bato baolenga te.